Bande konangai. Probleme tozana yango. Ezalili kambo mokete. Tozalili susu na ngonga, toswa na nakati na bisote. Tozalili susu na ngonga, ya koluka, kobete ne makofi te. Na yoki, bato mingi. Bawe mosusu baze koloba yango par ignorance. Ba mosusu mingi baze koloba yango po bapesi bango mbongo. Bako manakati ya ba internet, babwaka ba tract, pona koloba, bawe wana bazali batu ya ba mbutiste, ba liaki, ba baby simboka, bazali na droit ya koloba te. Mon frère, ma soeur, ozala mbutiste, ozala gangster, ozala criminel, soki litolu na yo ba kondi yango na Congo, mboka na yo eze Congo. Baloba kapete ata mwana ya moibi, mbala mosusu, ele koba tata balali na butu, ye azo zonga na operasyon ya moibi, aeko kuta pe moibi na lopango akangie. Bongo moto ango nani? Eloko na lobi yangoyo. Mwana ya moibi. Abimi na butu akeko iba. Tango azeko zonga na liboke na ya moibi. Aye akuti na liboso na ndako moibi mosusu azo iba tata na ye. Soki akangi moibi tata na ye akuboya ye. Soki toze koloba yango, soki tozali koloba yango, mes frères, mes sœurs, ezali po ezali mpasi mingi. Naze kosola na bino na lokota ya mboka po tolobela na biso bana mboka vérité. Lokola nga na bimaki na mboka na sali mbula mwambe libanda. Na kokaki pe na fanda libanda lokwa bomoni nga wabwe na kondi te. Naze na nzala te, naze mandiante, na kokaki na loba na fandi libanda, oye koleka na bango kuna makambo na bango. Soki na lobi boye, na kanisi meme bana na ngai, bakoki kotala lisusu, foto ya tata na bango na elongite. Paske lokola na bimi, mbula mwambe, totika kimboka, tosali mabe, tobungi pe lokola, mbula mwambe, to refleshir liko na berer na biso. Tozai kotala ndenge nini ze koleka. To sengi bino pe bolimbi simbala na mbala. Tolobi bolimbi sabiso. Sengi bino soki na lobito soki na lobito ezali po soki nazali kosenge pardon wana naze kosenge yango pe na kombo ya mokonzi na salaki na ye po nazali sur po ngai na yebi ye pe na yebi ke soki lelo yo ya zalaki libanda mbe azalaki moto ya liboso ya kosenga pardon pe ya koloba na ba kongole bolimbi sangai pe sangai nouvelle chance yango wana naze koloba lokwa to bimi libanda na kokaki na fanda melelo yo boye kokoma buku baoyo bazai bozai wa ba intellectuel bazai na kati kokoma livre ezali d'abord sacrifice ya yo moko ya ngonga na yo moko ba document yo na bimi seli bino na kati bokanisi ke bazwaka yango pamba po okende okota ti na Kigali pona kozwa mikanda ezali kuna bakopesa yo yango gratuitement lelo yo toze kosolola depuis le mois de novembre tango livre ebimi comme ngai na ze na kati ya circuit na bango
Kagame akamati mitindo, apesi mitindo na batu na ye, motu wana akomela bonanete. Bo abatre ye. Ozai na raison. Azali nzambete. C'est la raison pour laquelle Nazaï na no liboso na binuto komi mois de mai, mois de juin, pe akomona ngai mbula na sima. Mais toko kuta na face à face. Problème est ozai na yangwa wa mes frères. Eze problème ya koluka pouvoir te. Soki na linga ki pouvoir. Banda na bimaki. Ezala bato babengani biso ba américain. Batunaki. Na lobi na boi. Kagame, nazala ki deja na Afrique du Sud. Museveni, nazala ki na Afrique du Sud. Successivement. Batinda ki bato na bango. Pona koya kotuna. Tomi Kosaki. Ba pesi biso. Ba conseil na bato ya mbu monene kuna ba lobi ke moto yo soki to zuye na biso to koki ko contrôler Congo ezali yo. Alors nga na tuni moto ya yaki na lobi otali motu na nga malamu. Donc o moni ngai na forme ya motu oye koki ko collaborer na bino pona kende ko okipe mboka na ngai. Na boi yaki yango pe soki na boi yango c'est parce que soki na zalakande na besoin ya mbongo mbe na dimaki. Me ata ye alobi ba luka vina nga ezala en danger. Ata baze kofuta bande ko mosusu ya ba kongole pona ko luka motu na ngai ndenge ndeko wana alobi kuna sima. Il y a un créateur. Oye azali ko protéger. Mes frères to longola ko banga. Mboka oyo ya biso na Bible ba bengi yango eze Kanaan ya biso. Mboka wana biso to senge ki nzambe to bota mawana te. Lokola to fandia wa biso nyoso nzambe nde aponeli biso mboka wana. Un jour, un américain, alobi nanga alobi, oyebi makanisi nini na monaka tango na tala ka mboka na bino Congo. Na ebi siye na biloba. Alobi oyebi mboka wana na monaka yango tango to solola kanakati na biso to lobi, nzambe tango akei ko sopaba benediction na mokili mobimba, atamboli ti na Afrique tango akomi na Congo alembi afandi tango alali e kolona ye ya mababa benediction e sopani. Elingi kotalisa importance ya biloko tozali na yango. Mes frères, tozali susu na ngonga ya koloba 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 te. Biso oyo tozali libanda. Ba paya, ba zali ko zila, ba yeba, eloko nini peuple congolais alingi. Eloko nini ya mabe oyo biso to lingi to tia yango pembeni. Volonté na biso ezali nini. To zila te, ba américain, ba belge, ba français, ba allemand, ba koya ko résoudre problème na biso te. Soki lelo bana ya Congo ba telemi, pe na mboka Congo ba lobite awa e koki. Motu mosusu akotambola te, eloko moko ekoskende lisusu te, tito zwa solution oya mboka na biso, bango moko bakopota mbangu po baya kojwela biso, na ebiso moko solution. Natunaki na batu. Nazalaki kosolola na motu moko ya mopanzi sango. Alobi me ozo mono solution ya mboka na bino, ezali na shema te. Natuni ye, nalobi tango babete ki bombe na Washington. Bozwa ki solution na Afghanistan te. Afghanistan wane sige botika ki angoti bozwa ki solution te. Soki lelo yoboe, bino bozali de bonne foi. Biso bana ya Congo, soki tolobi ke, to lingi maintenant, to mitia isika moko, to zwa gouvernement na biso, to sala makambo, oyo ya biso po to kende mbangu na election. Pona nini, bino boko ya ko soutenir peuple congolais te. Oyebi question batuni ngai? Alobi bongo peuple congolais ango alobi ango mokolonini. Azali na raison parce que kubanga eleki biso. Egoïsme eleki biso. Tozali na force ya komitia ensemble te. Division koswana. Soki lelo mes frères, mes sœurs congolais, patriotes congolais, soki biso to telemi esika moko, motu oyo akozongisa biso sima azali te. Ngai na monoki yango na miso na ngai. Na lobite na mboka moko ya Afrique eleko armée ya bapaya bazali kwa